Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyonso tu balinga mama Eliani. Tu napesi bino mbote ba ebwe mavimpi moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Bonne journée à lelo. Est-ce que bolamuki malamu? Lelo toza samedi, toza le 17 septembre 2022. Est-ce que boza bien? Nga kote na nga, ça va. Nzambe mawa azobatela, kimia ezali. Tolamuki bien. Bomoni nde natie boye, kotio boye na motu, elakisi ke naokende mosala. Bino mpe boki mosala le samedi? Le samedi bato mingi basalaka te, bato bao se préparer mpona bafête. Boza bien? Bocomprendre bino, mama Eliani, tout ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe mawa azobatela, kimia eza nango. Biso tolamuki bien ntongo ya lelo, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Awa deja nga makolo eza na nzela, nazokende kosala fête ya Jenny. Jenny mwana bato ya mama Astrid. Jenny mwana mama Astrid azobala lelo. Donc bino mo boyebi, na grâce ya Nzambe, mosala na nga eza kodater de 14 ans. Donc eza na bato basala mama Eliani to confiance, mpe napesi bango merci mpona confiance na bango. Nalobaka toujours, même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais 98% bokozala satisfait, parce que mosala oyo ngai nasalaka, yango nde eza mosala oyo ya ngai, oyo Nzambe apesanga. Lokola naoki na mambo ya libala boye, camion esi ekei nde naza boye. Mama Astrid, camion esi ekei nango. Yo mo oyebi ngai, la providence alonga nzala. Awa retard ezalaka te, oyebi kaka ndenge. Ah, merci mingi na bino, surtout baya bodisposa ta na bino mpona kotala nga to mpe mpona koyoka ngai. Merci na baoyo basepelaka na mama Eliane Nitu. Merci na baoyo balingaka baémission mpe bapartageaka. Ndeko na nga, so eza mbala liboso kuta na nga, eke oyebi chaîne na nga malamu te, tosolaka mingi sur le mariage, tosalaka baémission culinaire, nayambaka mpe bato sifo, nayamba bapaya, nayambaka mpe bapaya na kati ya Eliane Nitu TV. Alors nakosenga na yo os'abonner, s'abonner na Eliane Nitu TV. Soki os'abonner, kobosana te oactive cloche ya notification pour que ozalaka notifié à chaque fois que émission ya sika osala nini, ekota na kati ya chaîne na biso ya Eliane Nitu TV. Eloko toyoki esola lokwa mpe nayoki esala likambo ya libala, toosola boye. Bouta komona bino moko awa, botalitali de gauche à droite. Ngai mpe nalobelaki yango mwa mokie. Ndeko mwasi oyo abwakelaki moninga na ye malade na se ya basi, apolisi ye bomwasi na ye, mpo ndenge Nzambe asala biso basi boye, banyonyo oyo mibale na bomwasi, yango nde babengi bomwasi. Ngai kutu ta na seke biso nabaki camarade. Non, moto abengi ngai benga te mama Nitu, camarade te, eza cousine na ye, eza ndeko na ye. Awa na poto tokoma komona cousine neti eloko moko eza léger, mais biso toya babantu. Mwana mama kulutu na mwana mama leki baza bandeko, mwana noko na mwana tata mwasi tozalaka bandeko. Surtout biso kutu na ekolo na biso ya bachi, tozalaka na cousine te. Biso bachi toyebi yango bien. Nde na boye nakomonanga mpe kaka ndeko ya Faci Beton, nakomonanga mpe ndeko na ye. Mpo na nini? Biso tokabolaka na biso te, tozalaka ndenge wana. Biso bachi tokabolaka te. Mwana mama kulutu, mwana mama leki mwa, tozalaka bandeko. Awa nde na poto tozwaka su valeur wana te. Ane cousine na ngai, ane mwana mama leki na biso. Surtout kutu bana batata mwasi na batata leki, bango tozwaka na valeur te. Mwana ne mwana papa leki na biso te. Toza bandeko. Bible elobi: "Aimez-vous les uns les autres." Sikoyo likambo ndenge tosolo eza ndenge nini par rapport ya lisolo wana oyo ya ndeko oyo babebisaki na se? Mwana mwasi moko mpe, ndeko mwasi moko mpe abenga bino nanga: "Mama Elia Nitu, makambo oyo ezoleka lelo, ngai nazokamwa te, mpo ngai moko esi ekomela ngai." Ngai abi loba toyokani, ekomela bi mama Elia Nitu. Oyo yanga kutu, oyo yanga eza nde moninga, camarade oyo mpenza, camarade oyo mpenza ke camarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko. Abi: "Mama, camarade na nga, moninga tokola, tozalaki moko pembe, moko mwindu. Donc ngai naza pembe, camarade na nga azalaki mwindu." Batambolaka, babengaka bango Koka na Fanta. Sikoyo abi: "Mama Elia Nitu, ndenge totambolaka, moninga na nga alulaka poso na nga ya pembe, ngai nayebaka te. Camarade na ngai nde ezalaka ata totamboli boye, soki ata mobali, yo moyebi ndenge ezalaka na Kinshasa, bookende ata mona voiture etelemi, eluli bino bo, eluli yo, ebandaki kosala ezuwa. Ngai nayebaka te, nayebaka te." Donc amibomba mpenza: "Nayebaka mpenza jalousie na ye te ke moninga azokela nga zuwa. Nayebaka te, mama Elia, nayebaka te kayokela nga zuwa, mpo tozalaka bien." Abomba je na ye. Donc nayebaka te ke ani asalelanga zuwa. Nga na pembe, nabotama pembe. Ani aza mwindo, abotama mwindo. Ani alulaka poso pembe. Nga nayebaka na ngai te. Ntango totambolaka, mama Eliane, voiture so etelemi, moto ya liboso banda olulaka kaka ezalaki ngai. Sikoyo lokola balulaka nga mingi, ani esalaki keto, esalaki motema mabe, esalaki motema pasi. Mama, eloko nini ekomeli nga? Ndenge omoni ke bapolisi ndeko mwasi wana na se, mama, nga bapolisi nga nzoto mobimba. Abi ani apolisanga nzoto mobimba, mama na ngai. Ani apolisanga nzoto mobimba. Moninga totambolaka, tobanda na ye, banda na classe, tokoli ensemble, tokóma mpenza koka mpenza ke bandeko. Nzoka nde moninga ayokelanga jalousie. Ntango toya bana basi nde totambolaka boye, omona mwa mobali aluli yo, nzoka ye asepelaka bongo te. Mama Elia Nitu, Nzambe abomba mitema ya bato, nayebaki te. Nzambe abomba mitema. Mama Nitu, kolamuka kaka un jour na ntongo, namoni kaka likwanza, nakwanzi, natala koto, likwanza, nete elongi, natala boye, makwanza nzoto mobimba. Balobi ye makwanza oyo eza maladi ya mpese, maladi ya mpese. Abi mama Nitu, ntango abokelinga maladi ya mpese wana, naki na age nini? 26 ans. Maladi ya mpese wana eutaki, abokelanga ngo mpo na nini? Yo oyebi kaka mobali moko ya poto ayaki, mama, alingi ngai. Mobali ya poto asepeli na ngai, afiance ngai. Lokola tosali fiançailles, azongi Londres. Mobali azongi Londres mpo nsima asala nini? Asala libala. Mama ya biso alobaki abi te, lokola papa akufa, totikala kaka na mama. Mama alobaki na ye te, lokola oso fiancé na yo, ye oli obebisa su mbongo na makambo ya mabala, eloko kosala, mema ye kaka nano na poto. Ntango bokokóma na poto, bovandi, nsima oya kosala mbongo ya libala. Oli osala mambo ya libala, kosala dépense ya libala te. Malamu mema na mwasi na yo, aya kuna, bosala nini? Bovanda na ye ndako moko, libala nsima, dépense na mpona voyage. Me boyebi bamama, ntango ozwi mobali ya poto, bamama bazalaka toujours boye: mobali ya poto, mobali ya poto. Boyebi yango bien. Donc ntango azoki fiancé, ntango bafiancaki, après fiançailles nde moninga na ye abebisaki nzoto. Abi mama Elia, ta sikoyo mwasi ya pembe. Ayi mama Elia, ndi oza pembe te, nga na pemba. Baluba, omoni baluba pembe wana, oyo mpenza baluba pembe wana, nga mpenza moluba ya pembe. Mama Eliane, tala sikoyo mwasi ya pembe, makwanza sikoyo na nzoto, maladi ya mpese. Bata maladi ya mpese na 26 ans, maladi ya mpese euti wapi? Bacamarade ya mama babi maladi ya mpese eyaka bongo te. Maladi ya mpese babwakelaka yango, kobwakela eza kaka babwakeli ye yo. Mpo oyebi bamama, losambo moke, bamama bake kosala nini? Kotalisa. Mama bake kotalisa boye, mama bakendaki na camarade. Camarade nde moto amemaki ye. Mama, bacamarade oyo, so omoni camarade ya nsimba kodia, mama kima ye. So omoni camarade alinga mambo ya kisi, mama kima. Moko mosu akende kotika yo mona kisi. Camarade ya mama na bango moto amema mama na bango: oyaka, tokende osala nini? Tokende otalisa. Ekomi kaka lokola bambasu ti bomoi. Bambasu lelo ndenge eza te, oyo moto aya na mbasu, bakende mpa mama nganga, bakende otalisa mama nganga, asala boye, asala. Vraiment, c'est démoniaque. Alobi mama Eliane, camarade ya mama bakenda, mama bakende kotalisa pese oyo na nzoto. Amoni euti wapi? Mwana moto azwi fiancé, mobali aza na Londres, mwana ngai akende poto, nasepela, mwana na nga nzoto ebebi boye. Mama alobi mwana oyo moto abebisi ye nzoto, ngai ifo na venger ye. Mwana nga kobeba nzoto boye te. Bakende otalisa boye, nani abimi? Ani oyo ya camarade na ye ya bomwana, oyo bakolaka na ye. Ani moto abokele maladi. Abi mama Eliane, nana maladi ya pesa azoya mpe. Abi encore ani wana azoya mpe, azobazoba encore osi yo moto apembe, bamaladi bongo ata ya biso toya poso ya mwindo, biso bato ya mwindo, batache etikala nango te. Encore yo so moto apembe na bampese boye lisusu. Abi mama nzoto, abi mama Eliane, omoni mbeli nazozwa mpenza, mbeli nazonguluta boye na nzoto. Mbeli mpo na nini? Abi mama Eliane, mokusa o kaka mokusa, nazonguluta mpenza na mbeli boye na nzoto nanga. Tala sikoyo mwasi ya pembe. Mama, moninga abokelanga mpese, nasala eloko moko te, kaka mpo nazuwa jalousie kaka. Mama Eliane, eloko elekelaka biso, oyebi ke moninga oyo, ntango abokelinga mpese, mobali na poto, tobombelaki ye te. Mama ayebisi, alobi: ma papa, mwasi na yo awa, moni maladi oyo esali ye na nzoto, maladi ya mpese oyo babwakele na moninga na ye. Moninga banda koyokela ye zuwa, komona mwasi kitoko ndenge azali, pourtant moninga ne ya bomwana, kobwakele, komona ndenge azali na ndenge oyo kosala fiançailles, ofiance ye na ndenge oza na Londres, amoni moninga azoya poto, abivi ya moninga ebongi yango, abebisi moninga nzoto. Papa mobali alobi: mama, nakoya Kinshasa kala te. Mama babandi kotraiter. Abi babandi kozwa, amoni soki bapondu, ndenge aexpliquer nga, abi omoni bapondu, babandi kozwa bapondu ya mobeso, soki batuti bapondu wana, batietie ye soki na nzoto na. Traitement bapesaki yango wana. Mobali awuti Londres, mobali aye kotala mwasi, akuti mwasi ndenge nzoto ebebi. Mibali baza, mobali soko alingi yo, akuti mwasi ndenge nzoto eza ya kobeba bongo. Mwana mwasi wana mpe, ntango mobali ye mpe aye, hi bongo sikoyo atuna mobali bongo: na Poto yango mpe batraita ya mpese? Mpo oyo eza maladi ya mpese, maladi ya mpese mpe batraita yango mpe na Poto. Donc alobi mosantu na poso ya même na poso nini yango, je sais même pas comment na explique yango. Alobi: mama Eliane ayaka kotala nga chaque jour. Babi moto asaka moto mabe azala mosika te. Ayaka kotala nga chaque jour. Sikoyo azalaka na mwa akotiola e encore kutu nzoto apembe boye e batache oyo elongwa su te, batache oyo ekotikala. Mama Eliane, pendant que na maladi ya mpese, ayaka epai bakendeki kotalisa mama wana. Alobi mama na bango nganga alobi abando ya kotala chaque jour, botike kaka saa nini ayaka, bobengana ye te, botika ye ayaka kaka. Mais bosi boyebi ke ye moto asali mabe, tokozongisela yango. Mama na mwana mwasi alobi: mama na nga alobaki il faut azongisa. Moto asali nga boye, akoki kotika yango te, abi il faut azongisa. Mama Eliane, Alobi: mama, oyebi ke pendant que ngai naobela maladi ya mpese, ntango bampese na ngai ekomosani, ekomi kokauka, camarade na ngai nakota zando, asomba produit, apakola, atela lilala, atela orange, atela lilala. Nsima, mama Eliane, ngai nakomi nzoto batache tache, ye soki aki kozwa produit, apakoli. Ntango azopakola baproduit, abi abandi obeta sobi oyo kuna nzoto esende ebebi boye, ti abongisa poso wana ebonga. Hey, eya likambo ti po ti poso na ye wana ebonga, eya lelo te ya poso wana lelo mpo ebonga na nde poso wana ekomi ye. Nzoka nde aki kosomba produit, apakoli produit, atela. Abi ani atela lilala. Tala poso ani ndenge produit esimbaki ani oyo nde kotela ani atela. Mama Nitu, mama biso kaka nde alobaki, abi mwana to asali mwana nga boye, nakotika ye te. Mama na biso azongela mama wana, abi mwana mwasi wana asali mwana na nga boye, azalaki poso ya mwindu, lelo oyo ateli, akomi lilala wana mpona kotyola mwana na nga, mpona mwana na nga azalaki pembe. Ndenge ayaka koyebisa ke ndenge eza boye, ndenge eza boye, ndenge omoni batache kolongwa te, encore yo moto apembe, batache kolongwa te. Mama, faut ozongisela mpese kaka ndenge ayaka wana, ndenge ayaka kotala wana. Soki mpe bakokelaka epesa yango ndenge nini, ngai na yo toyebi te. Ma alobi mama na biso azongisela ye mpese wana. Abi mama ngai te, mama na biso alobaki akokotika yango bongo te, babebisi mwana nzoto. Mama na biso azongiselaka ye mpese wana. Ntango ateli lilala, mama mpe aye kobambe mpe mpese, ye mpe mpese bandi. Mama Nitu, hey, kaka nde na banda kokwanza na mbeli, ndenge pamala kokwanza na mbeli. Siko mama na bisaka abi kokende kotala ye te, konyata kuna te, eloko moko te, kokende te, tika ye ndenge wana, kokende te. Pendant azobela, mama nakende ata mokolo moko te, mpo bapekisa nga nakende, nakende ata mokolo moko te. Mobali mpe lokola alingai nga mingi, ya bampese na ngai wana ekaukaki, mobali aye kosalela nga voyage, naye koya nde tozoswana no boye. Mama na Londres na mama ya bana misato, na ya Londres na bana na nga misato. Sikoyo ye oyo asalelanga jalousie, ye oyo abwakelanga mpese, ti lelo ana mwa ya Kinshasa aosala nini? Azonyokwama. Yango wana na vie, kolinga kosala moninga mabe te, kosala moninga mabe te. So moninga na poso ya pembe, somba produit, tela na yo. Produit eza mpona motu nyonso. Kende kosomba produit na yo, tela. Kosala moninga mabe te kaka mpona poso. Et puis soki omoni moninga aleki kitoko, Lwambo ayemba nzembo nini? Basi ya bilongi mabe, bandeko, basi ya bilongi mabe, mosala se kokaba basi ya bato, basi ya bilongi mabe bilo moko ya bongo. Bandeko, moto na moto amiyebaka ye moko. Ntango amitali, ani abi ngai na mwindu naya kitoko te, il faut nazala pembe. Mais ani lokola omoni na mwindu ya kitoko te, wana besoin ozala pembe, mais pakola produit. Produit mundele asasali yango, pakola produit, tela. Koluka kosala moninga mabe te. Yo pakolaka produit na yo kaka, otela produit. Pembe eza option. Motu nde so abotama pembe, mwa azonga mwindo eza te. Mais yo moto obotama mwindo, kokokoma na yo pembe. Est-ce mpo okoma pembe, faut obebisaka moninga, faut obebisa nzoto ya moninga? Motema mabe oyo ti wapi? Eza malamu te, bandeko. Motema mabe eza malamu te, bandeko, ce n'est pas bien. Tout se paie ici-bas. Eya na bato mosusu osali mabe, alimbisi, mais na bato mosusu balimbisaka te. Mama nalobaki na mwana na ngai te, oyo asali mwana ngai boye, nazongisela ye. Mama nazongi abi ti lelo. Mama Elia Neto, moninga nasalaka boye na mwa Kinshasa, pese esila ye, mais bataches etikala ye na nzoto malgré apakolaka produit. Bataches oyo banda olobaki kotikala nge kolongwa ngai te. Ngai na mboka mondele, dermatologue atraite nga poso na nga, poso na ngai ezonga nango bien na mobali na nga mpe bana misato. Mais ye soki aza na Kinshasa, na moika ya Kinshasa. Ndeko, okolukela moninga mabe te so asali mabe te. Mama, soki oza mwindu, omoni camarade ya pembe aodérange, tika camarade wana pembe, luka camarade moko ya mwindu, bozala bino mibale bato ya mwindu. Pembe eza option. Natali Makoma aloba yani, Natali Makoma aloba yake ntango azoyemba, amoniki aza mwindu. Ndeko na mobali ayebisi, alobi: yo so mona star ya mwindu, star ya mwindu esimbaka te. Mwasi ya mwindu babengaki eboma mwinda pu wana. Natali Makoma moto aloba so botie tembe, boketala na émission na ye. Abi ndeko na yebisa abi: non, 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 olingi bamona yo otemi na podium, il faut tela, il faut ozala pembe. Yango nde asimba produit. Pembe eza option. Bandeko na nga, so oza na camarade no aza pembe, olulaka pembe, somba produit, pakola. Mais kosala nini? Kobebisa moninga nzoto te. Sikoyo moto oyo abebisaki nzoto, ke abebisi nzoto, apolisi ye nzoto mpo na nini? Libala na ye esimba te na mobali ya Londres, mais aza na bana misato na Londres. Boyebi mabe efutamaka nyonso, efutamaka awa na se. Moto akenda kofuta na lola aza te, efutamaka nanu awa na se. Soki mpe na lola ezalaka, ekomi deuxième partie. Mais première partie, osali mabe awa, faut nyokama mpe nanu awa, bato bamona ke i moto asalaka mabe yango eloko boye ekomeli ah, moto asalaka malamu, yango bénédiction ya boye esala nini mpe ekomeli ye. En tout cas, nga nabimi, nake nanga mosala, nake nanga kosala feti ya mwana nga mwasi Jenny, mwana mama Astrid. Bobanga na bino te, nalambela bino mpenza loso mpenza ko ezanga mungwa, loso mpenza mpo batetela ti baliaka loso ezanga mungwa, mpo eza feti ya batetela na baluba. Donc ndenge eza na bakolia mpenza loso ezanga mungwa, bongo pondo ya mafuta. Ye mo mama bokilo na baki mama Nitu, pondu mpenza otie boye mpenza mafuta, ate eza na sa tokolia yango mpenza na maboko mpenza, loso mpenza tua na pondu ya nini, na pondu ya mafuta. Ye namoni faut tosala te modèle ya pondu moko ya mafuta, moko ezanga mafuta. Bino moyebi bachi balingaka bango bilo ya mafuta mafuta te. Donc ya bachi faut ezala mwa mai mai, mwa semoli na mopanzi. Ya batetela il faut ezala pondu ya mafuta. Bango balingaka na misuni, natili bango ta misuni, bagigot d'agneau nasaleli bango, mpo batetela balinga mosuni. Hey! Batetela balingaka mosu na ndenge osakana te. En tout cas, nga natiki bino, nake nanga mosala. Nde bomoni nga naosola bocamion esi ekendaki déjà. Nga nde sikoyo naosala nini? Nazolanda. Que Dieu vous bénisse. Bible elobi moto aliaka obe na motoki na ye o. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola banyonso to bakie mosala. Eugénie Mongai, pomo de mon cœur, Nzambe apambola na mosala esika oza, apesa yo force. Dinamo dans la main d'or, yo makasi na kotonga bilamba, tonga, tonga, tonga. Ete oyo nalati te ya moda, ete oyo ngai alati te, bongo na hiver ha omona makambo na yo. Bagros bisous na bino nyonso tu. Mama Adeline Ngafula, Adeline Keke, je te fais de gros bisous. Ya mete na ngai ya bato ya papa Edodi ya bakana, ya oyo yango wana, babisous na oyo ya nanga, je te fais de gros bisous. I love you. Babisous ebele. Que Dieu vous bénisse. Matiti l'Angolaise, la fille de ma mère. Nzambe azala na bino. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki, tata Nzambe kalusaku muna. Nzambe anubesheleli bana betu. Bon, motema mabe efutaka te o, motema mabe eya malamu te, parce que tout se paye ici bas. Pembe eza option. So olinga poso na mwindu te, pakola produit otela ya kobokela baninga maladi, yango nde eza mabe. Nzambe alingaka bongo te. Babai.